Na kotzi divorce entre yo na kanda. Amen. Kanda bima. Sir. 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 Bima. Molimo ya kanda yonso. Tout esprit de la colère. Na bimisi na butu alelo. Je te chasse. Molimo ya kanda na bimisi na butu alelo. Je te chasse. Molimo ya kanda na bimisi ango na butu alelo. Je te chasse. Molimo ya kanda yonso na bimisi. Je te chasse. Na kokaete. Yo koti e denge nini? Eh? Kombo e ganga. Olobi? Kombo e ganga. Eh? Kombo e ganga ka. Eza kombo ya mboka na yen. Oyoki. Nanzela ya kombo. Parle non. Kanda e koti parce que kombo e landa kana, e landa na ka. Kombo nyoso mabe. Tout mauvais nom. Oezo sala otomboka. Tu te rends colère. Na pameli molimo derrière kombo wana. Amen. Bezanga amen ya malonga. Amen. Amen ya mulayi. Amen. Kombo na ye eza nini? Quel est son nom? Kombo na ye eza poante kombo. Papa matisa biso micro po ifoto bonde la yo. Matisa micro ya délivrance. Kombo eza nini? Boate kombo. Kombo ya mboka. Okokoka te likoloba nyoka ya kanda ye sans excuse. Oyoki, nyoka ya kanda. Signification ya kombo na ye ya ngwana. Kombo nyoso eza liye na molimo ya kanda. Na baby si na butu ya lelo. Amen. Molimo derrière cet nom eza ote. Amen. Okoka te. Aza difficile. Ye kombone sans excuse. Kombona ye? Sans excuse. Asiona pune ye alimbisa te. Forme mobali na lobaka na ye ba deso na kutana na mwasa. Aza na pul na ye alimbisaka te. Mobali na lobaka na ye deso na zoko na se ya mai toza libasa mwasa zaka mutema makasi. Alleluia. Amen. Molimo ya kanda yoso na bengana yango na kombo na Yesu. Na kotzi divorce entre yo na esprit de colère. Au nom de Jésus. Amen. C'est difficile kokoka été kokoka été. Ah. Kokoka été na biye na se biso kokoka été. Na lingo sembola maboko tele misae. Bo sembola maboko na banda ko chasser molimo wana. Baby sa alliance derrière cette nom. Alliance. O esa conclu. Na sima ya komo wana. Banda ko baby sa. Baby sa. Détruit. Baby sa. Détruit. Baby sa. Détruit. Sort. Demain. Sort. Demain. Ça! Demain! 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 Ça! Out! Demain! Out! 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 Demain! Out! Demain! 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 Ça! Libérez ça! Out! Demain! Out! Demain! Amen. Molimo ya kanda eza ote. Amen. Molimo ya kanda eza ote. Amen. Molimo ya kanda eza ote. Amen. Mosusu.